papa moi papa na batu ekomi nikinza pou mama masenga mukongo batala te barata yo lisusu te okomi pio ndeza papa so tanga so kota peze na internet na to ba mama papa so ka moto wana siko moto ezali sute moto ke kota ba mama malili batala te barata pona basi na ndako to mama zo aogunza mabo nyose tikali polele neti position de pesa ba mama ya hémorroïde oui le kota pata wana o le kota pata mama batala te barata soko excès au sala encore ozo me maba on la pension Chers internautes de Bon Officiel Télévision, vous qui nous suivez de partout à travers le monde, hein? Canada, bonjour, États-Unis, je vous salue, France, Angola, Italie, Londres, la paix sur nos beautés. Merci pour votre confiance et fidélité, merci d'être scotché hein, sur votre chaîne YouTube Bon Officiel Télévision. Et nous serons toujours là pour vous informer parce que c'est notre devoir. Notre devoir, c'est vous informer. Dans le cadre de l'actualité, j'ai un plaisir de une actrice et surtout une praticienne. Elle a un plaisir parce que les lots bandécoration mibali bandeko basi to komi komela bimela trop juste pour satisfaire ton conjoint na yo donc mbali na yo to mwasi na yo to mela to komi ko tia excusez-moi les termes encore to komi bakisa beaucoup bakisi ya mindele ya mabe juste pour nous satisfaire conjoint na yo et c'est le contraire pourquoi parce que une praticienne lelo azo expliquer biso ba mambonde ni ezalaka mais avant ya royambaye ou encore représenter je dis salutations à Deborah Bouanga que je salue d'ailleurs depuis la maison je dis un big salutation à Papi Tcheli le potentiel de Montréal Bijou Belez à l'essel par ton fils Mimi Ndomé Yaba Mimi et surtout à vous les amis de Neymar hein? Vous continuez toujours pour partager mes émissions et abonnez-vous aussi brutalement à votre chaîne YouTube Bon Officiel Télévision. C'est le professionnalisme à Mamboizali. Fils derrière les caméras, mais quand un peu qu'on fait la plateau comme ça, on va inviter un jour aux autres bétanis à ma solo dernier Bofia, bonjour, bonne santé. Bonjour, santé Kitoko. Quel plaisir, on a un plateau dans le alors, ni ne justifié présence dans le lot na plateau ya Bon Officiel Télévision. Le pesa bofia na awa ni na olobe mamba kiss na ngaboko. Mimi na tele mingi na hémorroïde. Yango nde mama na likambo. Hémorroïde yango nde panza mabale belé. Hémorroïde yango le sala ki babiso ba ko sala misala te. Hémorroïde buke mukongo. Hémorroïde sala ki mama boya papa boya mama. Donc yango ngama na tele ni na hémorroïde na sala na ba kiss belé. Bato bazana nduta mutu azana besoin moi ça a besoin bassin ngama peso ki original bassin ko ya donc il propose na besoin bo pikili ki bo kundu nzoto ko senti make oza mo chomba mukie oli malongement et ya mulai wana ngondo ngana sala na zawana pona bino. Alors, on va expliquer internaute c'est Bon Officiel Télévision. Hémorroïde, les nini et ya kanenge nini. Parce que on a balbaka. Soko tambola ming hémorroïde. Soko fanda ming hémorroïde. Au juste hémorroïde les nini et ya kanenge nini. Hémorroïde pesa ming na biloko to liaka. Ba biloko to lia. On eza ba tebe ba liaka ba sala pige te ba so. Donc, au moni nzoto na so ndenge zali. Ndongo pakola ka nzoto mafuta. Ndongo la tsaka nzoto ndepe to la tsaka pe kati na biso. Voilà. Yo papa pijaraté maman ibine ba pijaraté yango ne moro déjà ko sali kam na biloka ko lia quand papa lobi wana ozota osa musala mone ti bata po to 10 heures de terre au tema ko fukama donc façon tout ka kayo sala kaka oyo nda ko fatigué mu Congo eza ba mame belé m super ko sa pe attricher na été ba sera pa sa ne ba mo ba moment la pa sa ne mo buluté a sanga ne penso to na papa to sa rapporter mais là papa au kota boy maman comme polelo kama ya police ebita na ba son pouf
pouf ntango osaka mpona papa osadi ke awabisa bagazi liboso napesa bima na nsima ezobima liboso nyonso mwa papa abi yo ti kotriche mibali mosusu ma yo tinde kotriche te eza nini hémorroïde donc basi oyo bazala yango oui ya basi esala efongolaka biso tokoma malili papa akosentir yo lisusu te okomi pio nde ezaka papa azotanga azokota mpenza na internet na biso bamama papa azoyoka moto wana siko moto ezali su te wana toke kota bamama malili doke mama biloko koliaka bileli ya te fo oyeba biloko nini ozolia mingi mpe biloko ya naturel mingi babiloko afo tolia yango mingi hémorroïde omona mama bana avandaki mosusu na baposition mosusu ya gumbama wana ya baposition mpe biso bamama mpe fongola biso ntango tie boye ntango mama azogunzama wana yebaki mama me bapapa balinga yango kaka mingi me ya mpe mabe mpona basi na bino na ndako ntango mama aogunzama boye nyonso etikali polele neti position epesa bamama ya hémorroïde oui lokota pata wana oyo bango lokota pata mama agunzami apesi nsima papa ye nsima kitoko te position efongola biso toketi dire donc to matiena position boye afongwe makasi donc papa azosala bamouvement wana ya boye azokota azobimisa donc au moins ezotuta mama na matrice ozocomprendre apesa yoka sentiment kosa siko mpo yoka sentiment fo papa asala makasi atouche matrice omoni ntango azotia metik okiti mwa bien mesaka mpe mabe ozozongisa mpe matrice ya mama nsima mo mpe mama yoka sentiment eza te na bamama boya soki oso omoni ke nzoto ese efongwami nene azongisa nzoto na bomwasi ndenge ezalaka naotinda bakisi na même na poto. Alors quels sont les médicaments appropriés bakisi nini oyo bamama encore bapapa surtout bata poto mais quel est bamama na comme bapapa te kisi nini bamama bakosela surtout bamama poto napesi no mbote ba Joël Bilo tu napesi no mbote ba Veriwell Mbui bakisi nini bamama na poto bakosela bakisi na kopesa mama kisi akobaka misusu bakoma nini exer kovanda mboka mindele bakisi tobanga bacancer bamama biso akabazaki meme aza na syphilis bakoko akala azwa kaka nzete ezalaki bokoko mais lelo bokomi te boya mindele na basala yango ndeni mindele bayaka mpa ya biso mwa basomi banzete bake basali yango na machine balambi yango ekomi soki ndenge ekomi bapoussière nga napesa kisa kobaka mama olingi ozongela moto na bomwasi na opesa okisi na kochauffe nzoto ozonga papa sepela olingi mpe olemba te neti bamama babaki ngosi tosina papa na mbetu nalinga nalemba te na opesa okisi bongo na soki okotima 12h papa le moto te mangano à 18h olemba te na pesi okisi olemba te na pesi mpe papa kisi alemba te et comme le rôle à mbwa sui mbwa comme le roi lapin comme le roi lapin papa olemba te ntongo olemba te ke ozobwaka te te ozovexe normal sentiment mpe yo obwaki papa abwaki bosalisi caresse bozo donc nazomotive bino oka na basentiment bamama baza biso bomama bazalaka soki akumboko sikanga nalela nanga te yaka mpa bofia non pesa okisi bopikilike bokundu ya nzoto normal oyo nalingi libele ya monene non pesa okisi so nga mpe libele nanga mwasi mwasi nde libele so olingi libele ya monene nga non pesa okisi oyo nasali okisa nduta apart nduta oyo ya produit wana nga nasalisaka mai oyo eza nduta oyo ya nzoto ya bato minene wana osaliso te wana eza naturel donc nzoto ya nduta naturel mais soko aparoli produit moto aparoli produit esali nduta nga na osisango mais so eza nduta no naturel mani wana moto monene ofongwami wana te oyo eza na nduta naturel ya produit eyebanaka wanga na osalisa voilà wana ezalaki hémorroïde côté bamama et maintenant côté mibali qui ces nini pour traiter hémorroïde ya mibali parce que le lot tout le monde bandeko sur la poto travaille beaucoup surtout les hommes va travailler vraiment 24 heures sur 24 nous sommes là kolukaka mbongo po ba aider pe biso bato tozana ndinga ba Afrique na ndinga ba Congo et ça les biso bandeko va travailler tellement dire et hémorroïde c'est vraiment parmi ba maladies où ils ont dérangé mon pays qui sinini ba ko mela bandeko na biso bazana ba na États-Unis bazana ba Canada bana ba France un peu partout dans le monde qui sinini ba ko sela pona babika na bokono ya hémorroïde oyo ya liboso papa na lasona basine oyo eyaka na hémorroïde voilà papa omona opona na baninga obili kobeta bagaz sans repos okomi okanga yango bagaz okomi obanga na okemisa kopaa na bato ke bapada oto bakati ya ndako okomi na kobanga ke so na bimia na bandi bagaz osanti okomi na bagaz bagaz mpi ya solo papa omona papa na bato ekomi mikinza mama masenga na mokongo mama mpe ya koboya eleta komaso mais eza nango solution te papa
eza nango solution te na bana mibali etie hémorroïde ekonisaka na lupenya papa nzoto ya papa mobali ekomi mokuse ekomi obendana papa akomi na baéjaculation précoce so ntango amoni kaka na malongo ebilama bepu misu basala mosu bango mwasi mo bokandaka kala nzoto mokolo ya monango mayesiko mwasi bozalaka na ye ntango ozokota kaka boye osubi mosala bien te mosa mpe mama bien te mama oningami na libanda nzoto naki mobali ekoti ekomi okota na kati ncopone ekomi okota na kati nini hémorroïde papa conseil me apesa namba mpe otikaka nano komela bimelamela nga na kozwa papa oyo aza na hémorroïde ya bongo eza mibali mingi bambangala bapirjaka babakaka mobali ya mongala mpo botole mpe mwasi bakake otie bambongo yo opirjaka te obakaka te osala yo kaka olia komelaka masanga ya kitoko te neti so nakute na kala ti papa yo nga aza na hémorroïde nakobanda kopesa na peso nanu purge osisi purge naye na pesi yo ebake obaki ntango ozosilisa naye sikoyo napesi yo bopiklike bokundu ya nzoto ya pete ntango oza na mama osala mais ozobwaka na temps normal ezala ko bankoro mpe bomelaka te soko excès osala nkoro ozomema borno na pension elokolo otie enkoro otie mama yo mo ozosentir yango te ekomi lokola anesthésie yo mo oyoki na pasi sentiment elingi elingi obwaka boye ekimisi elingi ebwaka boye ekimisi mama kuna zongi lewa vierge ekomi bapasipasi na ye moko mpe na mutuna wana bapotapota okosola ekomi boyeboye ntango oke kosokolamayi awa bashenge bango babenga nkoro eza monkire ankoro euta na lubumbashi ankoro eza biloko ya joueur match oyo toganaka ya 2009 chane oyo toganaka wana eza ankoro batrésor babaka yango mama na ngai ye naza mosusu nazobisabenga ye bamaka mpe bango bajoueki wana bango nyonso bayebele na oloba ankoro ankoro eza lokwa drogue ntango obaki yango omotiki majosi bazalaki nazali na mofuma bachanel bango mpenza te bakake nande ezaka baolemba te oyo bafandaki na ban bazalaki nango osoki babiki bachanel moninga ya koti okokima mbangu papa nango kolemba ozobeta bale lokwa likambo sote nde tozwaki nini wana chainolande kabla ozobe yango bajip baprado voilà encore eza eloko neti bamisuotosala mosala wana besoin ke nakima mbangu basportif ni basala aobaka yango nakima mbangu obaki yango olemba tozosala mosala mo makasi ozwaka na mosala bomoko moto azotoka bomonaka moto azotoka eza biloko bajoueur eza na conséquence oui ntango basalaki balobi nde tolemba te ebikani bakongo bazalaka ti tobetona liboso nga mpe nasala nalemba te nde ezalaka ti asali naolemba te naolemba kongole bazwi bozomema banzoto na mibali na pension botika ankoro eza bien te naza awa mpo napesa bopikiliki bokundu ya nzoto bopikiliki yango eza nini mokisa bana mibali surtout batapoto parce que tu as donné ton numéro à la fin de l'émission batapoto baobenga yo biso otala makasi bon officiel télévision baobenga yo kisi nini yo moto numéro de ce côté na kati pesanga benga na ozongisa o napesa kisi motango otinda mbongo na ye so moni ke na agence boye nakosala nakanisi na peso mpo ngatinda bato nawapo mimi na états-unis baclient na ngai mimi na états-unis natindelaka bango so mpe oyebi ke camarade bino azoya awa osali te tokuteli na yo otindi mbongo na yo azoyeli okisi asali nini amemeli yo papa yo motu likate se kota na kati se ozonga yaka na bimisango hémorroïde ese elia yo nakopesa okisi na papa ntongo osala toilette osala bamiyoyo osali mieba osali bakaka bime mpe bamiyoyo nakozwa nakozongisa yo omoni okosalaki soki omeli yango bike après 5 mois moi une année nabenga su mama atindelanga kir wana bongo de bien elokola tobela malaria typhoïde esilaka te lelo koti hôpital obima teke obela yango lisusu te soki osali bongo te moi une année tout soki olanda kir nanga complète moi une année moi 8 mois osali lisusu 8 mois osali lisusu eyaki se ebomaka te ke toobanga ngo bobo te bayaya toyoki bayaya ya banoko toyoki balobi ankoro eza mabe ankoro eza mabe bofi aza na batampo bamama oyo batampo oyakasikotoyosokapala te voilà atozali na plateau bon officiel télévision opesa numéro à la fin de l'émission bobenga ye
bopikili ki bokundu banzoto donc aza na mambo wana nyonso wana tobenga ye comme ça bayaya totika nkoro eza babe eza mabe totika nkoro. Alors à part hémorroïde au traitement de maladie nini zela zonge mwa muke sima voilà vas-y pe eloko basangi ke papa komi wa kolinga azwaka mama na sima yango peso pesa biso hémorroïde mama papa mkoso zo bimisa nzoto no bena musomba ya mwasi peso bima botika mama sui papa ni wasa na sima atika même bapede bazosufuna wana naza bapede na yamba bapede mwa ete baoyamba dimension na dimension yo hémorroïde mukongo kosala mama na nsima te batela mama kobima mopepe liboso na nsima batela mama kende liboso soko li mama zonga kaka makasi aya donc opesa ekisi apart bahémorroïde nasalisaka mingi maladi ya batampo donc moto osopakola produit beta eza te même chose bazala batete mosu abota mabongo mwa balambola ye wanapakoli mpenza mafuta ya hydroquinone wana ekote ntango ezosala obongo yaka mpona na opesa kisi esilisango kisi obi suki ekola ozala suki ebele nasalisa yango oui nasalisa yango poison ntango batieli motu poison na moswahili akisanga na atopoke c'est normal ntango batieli ye poison donc kisa poison napesaka nasalisaka yango bamadi ezala yango ebele donc basi nao nafali mi na hémorroïde eza mabe na soignant na ngai poison naza wana soki ekola bofi aza wana et alors bazo reproché bino balobi bakisi bino opesaka bato eza na dose te donc ozwi kaka nzete osangi opesi mama motameli wana eseko na bakisi ya pharmacie ezolebisa bango bongo ozolanda yango nzete kinini ezala abiso na congo ti bamindele baye bazongo basali basali badose bango lokuta te opesa motu kisi yo neti ngane na bombo nanga motu te na opesa okisi ona telemeke kisi nango eza boye mesile nango eza mesile nango eza boye toyambi nde te ya nini te na osala kisi nango so amoniki eza nzete na moni pesa yango ya poussière na okende niki yango naye nasali mesile nanga normal yo mpe respectaka ndenge na opesa omela neti bato bazaka mabumi nene oza monene oza biso kita nga na opesa okisi libumu mpenza kiti komi lokola ya yo pla boye babi mobali mpe libumu te mbali azaka mwa pla eboza nde mwa muta monene me mbali libumu te neti baya basi ebele bakomi babumu ko babos ko bapatron ko bapdg naa na posa na bino boyena kiti mpe mabumi wana. Alors dans tout ça bakisi ozopesa wana conséquence eza te parce que lelo bakufa trop amelakisa boko koboa asalaki boa amelengo adaye conséquence eza te na bakisi nyonso ozopesa bato wana bakisi onga na oloba boye tomona kutu bato ebele nde bafalakisa mindele ntango akomi na hôpital akomi kaka bapesi bakisi ameli bamo asali nini akufi neti ngai koko na biso nde mutu asalaki yango koko na biso nde mutu asalaki yango baéjaculation précoce wana baya mibali nasalaka yango mwa mwasi avandi kabemba mwa akomi babenga yango nini ménopause précoce nga aza moninga nanga totanga na ye 22 ans éjaculation précoce règle ménopause oh là là ménopause précoce azwi ménopause soki yango na nsima masebi mama camarade nanga azoregle soki naza afai mabi o kasi bakisi po maakoko akomaka na papier wana ototakisa ngani mais talango sunga etinda bisi otelaka na kaye mbala nanga liboso camarade nanga asali 3 ans nango nga nasuka kaye wana fongoli soki eloko epesanga soki epesi na kotaka so bateke kolukaka banzete wana nasunga moninga na ngai na otanga kombo na ye te woku nabi apesanga oyakisa bokoko pesanga kaka mabe 0 donc moi symbole donc à l'époque basala apesanga soki ba 3500 wana ya kala soki oyebisa ngai na bandango donc ba liboso nasalaki mpo camarade nanga azalaki ménopause précoce déjà mosusu baza bafilme soki baza bakoma bazoda baménopause mais eza bamaladi na babiloko tozolia yango ezosala bona. Alors vu que banda boulongo kala par relation nous avons na ba tradi praticienne mosusu neti ba mama Laurence Mbouyi ba mama la reine cimenterie à béton ba relation nous avons parce qu'il paraît pour travailler en collaboration non nga za na la relation na mutu te na le canal la télévision te au deuxième fois on a le canal émission na yo première fois le canal le canal chaîne kabino ba liboso nazala nga contact na mutu te na relation na mutu te po eloko nga na koza na relation na bango te eloko ekamusa ngai osala eloko bakisa bokoko lobi ofongola l'église moi eloko ekamusa ngai
Ce qu'on a signé na boy, les gens comme ça donc quand tu to musa musima, ce qu'on a fond l'église pona nini. Mais ce qu'on a ndeli bien, ba mambi kud bazala soute, ba mandona, ko bazala na poko ba beta ba musique, bazo bina, bazo beta ba saki ba blo mo bongo. Donc le ba tu musala oya traduit comme ça musana na kindoki. Na ndenga mabe yo ke ça de business sans fini oza bonza bete katina yo biso to bonde la kata to lali na so na pesi kiss na na bonde na di papa yo mo pa vosa usa nini o bonde la parce qu'on a aussi l'église pour nous teba maboko lande na ngona Congo mutu nyosa de la télévision aza l'église et lo ke lekelanga ngona ko za relation bona bango te bon wasa misala bonga pe wasa musala ngai. Alors comment te trouver bah on a eu un siège et surtout numéro de téléphone on débat tout bazo zela vraiment. Numéro de téléphone on débat Makambo. Voilà. Numéro dans 081. Voilà. 349. Voilà. 34 87. Voilà numéro dans WhatsApp. WhatsApp voilà. 081 349 34 87. Voilà. 099 59 74 906. 099 74 et 099 59 74 906. Alors c'est quoi le message au relancer na ba ndeko na biso bazo souffrir une éjaculation précoce, bazo souffrir une hémorroïde na ba maladie au tangi wana. Message nous relancer na bango vraiment ba perdre espoir te ba contacter message nous relancer. Non le baraki ba boko la maladie te. Voilà. Ba boko la maladie te ba caressa pe maladie to na ki mo to bien te na ke ça na mo lo mo la so mo calmer la melate. Luka moto ayebi lo ba makobanga te. Loba maladie na yo afunga yo lesinga zana pona bino na dispo pona bino ata oza musika soki moyeza ina tinda na otinda so poza na mutazo ya awa nyoso o na ya basse munene na lingi tolo maman oza décidé pas bofla. Alors nous sommes arrivés à la fin et mon papa à l'émission pour donc abonner na yo émission qui toi avec la chaîne na bino ngo bolingani bo officiel TV bon officiel TV bo s'abonner massivement ah ne besoin d'information solo voilà là c'est une société ah de ma campagne est vendue la peste la beauté na na vie na ngai les rois Manitou la peste la beauté de place au Sali la beauté Tina Mabobo Nadine Bolimo na Irlande na Londres la peste la beauté belé maman la Christian pourquoi pas Nanou Gâteau la peste la beauté belé Rena Ilo quoi la bisou voilà. Je te libère déjà. Voilà. Merci. Voilà. Et nous sommes arrivés à la fin de cette émission. Mais avant de se séparer, je dis salutations à tout le monde. Bon, aux occasions, Rolanda Bisso, ça dépend du temps. Comme ça, on a 18h, 20h, 21h. Voilà. Je dis un grand merci à Deborah Bouanga, Papi Tcheli, les potentiels de Montréal, Bijou Belé, les seuls patrons suisses. Mimi Ndoumé, Mimi, la chancelière allemande. Hein, maman, c'est la fin de l'année. C'est la fin de l'année, j'en suis fait son anniversaire, c'est 31 décembre. Romeo Basket, mon ami privé, Offsense qui bat dans Cape Town, Eli Mouma, Johannesburg, on a beaucoup. Ma maman, j'ai resté en bon, je te salue. Boambo, ma palangana, Patricia Mondo et tout le monde, Jané Limbangi, donc bien, on s'appelle ce nombre de vraiment beaucoup continuer pour partager l'émission et surtout abonnez-vous massivement à Bon Officiel Télévision. Retrouvez-moi prochainement sur Bon Officiel Télévision. Au revoir.